Mbote na balandinyo surtout ya FMN télévision partout Bolanda biso, na poto États-Unis, Londres, Belgique, partout Bozuli, Bakou Yotala biso. Vous vous abonnez massivement sur notre chaîne YouTube FMN télévision, vous ne serez pas dessus. Babi chaîne même la bino ba image ya bien bagagi ya kano ba film ya kitoko. Vous vous abonnez toujours ka na carte FMN télévision. On a bo sente ko pesa ba mbote na ngai et pas ya Raymond Munga papa confort ba merveille. Na yemo ko maman no arrête gemena na carte États-Unis, pourquoi pas mon vieux crédit mundo na carte États-Unis. On a peso ba mbote bele ba merveille na maman Clémentine Mwelo. A merveille na yemo ko chiko migoshi moleka. Babi pourquoi pas mon papa, Armel aussi ba merveille na yo. La peso so ba merveille na ngana maman na biso maman Marie Madeleine Tumba. Donc ba merveille na yo. Nazanga mon côté, nazana confrère na Danilo, tozo beta moi lisolo, si je na biso bokoyo kango, Danilo avant confrère na Danilo, bon mon na plateau to landa image et puis on va se retrouver tout juste après. FMN TV et kambami na maman Marie Madeleine Tumba. Bonzambe toujours musala nzambe msuso ya koyamba oana révélation yaka to sungabana na nzambe na ba révélation babunga zelate. La Bible nous dit les peuples périt manque de connaissance babunga te oana connaissance a bonzambe yaka to sangana. Dieu te bénisse là où tu es na kombo na Yesu, amen. Voilà, journaliste swag, babi mon effacer ka solo. Tout le monde vraiment awa et ça n'a pas plaisir au saranate. Babi to yambi yo mabo fongama na kasi FMN télévision. Boye Boulam. Bonjour. Bonjour, c'est Mata Love. Boni santé. Ouais, santé quand on monde moi dit ça moi ça toi bien. 2022 il a ma sika. Donc tout ça pour moi bien. Voilà, lelo si je n'ai pas encore lelo toujours le bela pour na makamo ezoleka na internet ne ça nous pendant na pona ndiko na biso Peniel et puis ya frère Mike Kalambai na papa na biso pasteur Denis Les. Ndemuke toujours solo là donc toujours beta le solo toujours éduqué pe bato ba hôtel biso sikoyo ba yeba que frère Mike Kalambai bon habité yo mono mekana ko yebisana no bato o ba talo na ncho ko isa moni bato ba talo no siko. Ouais, avant mana banda sujet ko beta sur le ya mamba frère Mike Kalambai na mamba tagi Peniel Kalambai pour moi sina baraki ya pesa ki masanga et puis mamba tagi pena pasteur warrior Denis Les on a pesi mbote sika zali donc on souhaite na ba bonne année na la famille na pesi bonne année na papa na ngai pasteur mayo ko mo meje ka songo na pesi ba bonne année pa quand tia na ngai ka songo sika za na ninga ya Lyon l'autre ka songo Danemark trésor ka songo pourquoi pas na président Lili Vueta Lufu puis peut-être on aurait dit tout monise na pesi pe mbote un grand merci à maman prophétesse Marie Madeleine na maman na pesi mbote zamba za toujours na évangéliste héritier Kaboué. Grand caméraman de film à Jésus, film Blaise Fio, venant Blaise Fio, si vous allez où mais là, donc voilà, bande vous n'en avez pas Christian Mayoko, Cap Lipela, donc on peut terminer tout ça bon on a maté à la fois. Voilà frère Danilo, mais quand on peut expliquer biso na ba image les cas sur na ba réseaux sociaux mamba Peniel to ebite ndenge yo ponga so na yambi yo na ebike yo za mutu ya pasteur Denis Les yango moni na yambi yo poto meka mpe ko kubeta na masolo to ki babike non pasteur Denis Les yele mutu aza auti na Peniel na ba vie na ba bosso baza na ba poto po ba na Peniel bon o isa chaîne chrétienne to le to ko ko le bela ngote mais vu que ils ont mamba ba salle na Nzambe yango tozo meka ko beta di solo to e bandeni po pasteur Mike Kalambai aza musali na Nzambe jamais to komona
réputation na ye ndenge ezobeba nde pene azobebisa réputation na ye na réputation ya famille na ye ya bana na ye yango toyambi yo omeka na kobeta biso lisolo eza na ndenge nini mpe bani ndenge nini ouais nde kaka makambo na baneti ekoma makambo basetup oyoka oyo basalaki boye oyo motu basalaki boye me nyonso tomona wana na bainternet bon eza vraiment bien te mpo neti biso bakongole tomesana bakiti wana te ya basetup ser penia babalaki ye pa moi kalamba ezalaki mamarie et puis asengaki divorce ndenge ezalaki kaka toyokaki badivorceaki mais tokomamona ser penia omotambola na paster denis lesi na baémission ozala un peu partout na esika moko ya bien kaka totanga nkombo te mais toyomona na internet kango kaka na bafacebook boye o video ya peniel ebimi peniel kalambai na bamibali na ye bajackpot toyoka baka na bapoto donc esalima bien te tala eza mosala na nzambe paster mai kalambai aza na mosala ya nzambe asalaka mosala na ye bien ayebaka bien ateyaka bien baku akutani nango aza baku moko bakudire mais topesi kaka bacourage esika azali azalaka toujours mobali eza makambo yaka donc sikoyo ndeti kote ya paster denis lesi nde bato babike no atambola paster denis lesi apesaka ye bakopi ya bato apoto oyo oza moto ya paster denis lesi nayebi te makambo oza ya solo to ya lokuta bon nakoma moto ya paster denis lesi te me naza kaka mopandisa moloko oyo bakosololaka na ye bien oza motu na ye oza lokola attaché de presse na ye eza bongo attaché na ye te donc tozongo bachance bakutanaka na baémission nde yambinga lelo ninga mpe nayamba ye nayamba ye na pale na ye na ma campagne nayamba ye na digital epai ya wulika yembe napesi mbote mon vieux vrai ya wulika yembe bambote ya ye yango wana ouais paster denis lesi mpona mambo etali mai kalamba na mambo etali penia elobaki ke ye apenia aza mwana na ye donc penia aza mwana na ye baotambola na ndenge mabe te ezalaka ke azosala peniel mais kosala peniel na biso tobulaki ezala na ndenge bien mais ndenge toyoka na bainternet ndenge toyoka na bafacebook babike paster denis lesi ye moto atambusaka peniel apesaki bamibali mosu na otala na komona ngo kozala vrai kozala mpe faux mais maidi ye eningani eningani de partout na mokili bayoki yango dans les minutes oyo nayebi te paster warrior so etani eza ndeni mpo namoni mpe su na bamedia te namoni su na batv to babi mikolo oyo aboyi kosa mpo ngawa nga aloba nanga verité bato bayebi exauce mata bomane eloko te vu que awa eza chaîne chrétienne donc bosabone vraiment bomona ngai exauce mataka awa donc tozaka awa tokomisina émission na biso na frère daniel nga na obengaka bato ka bafrère nabona nga molimo oyo nini te apenda atozano na libana me ana kati ya fm télévision ezaka kibonzambe na obengo frère vu que toyambi frère na biso nde toosula na ye frère danilo yebisa biso vérité babi paster denis lesi aboyi kosala baémission mikolo oyo po ali paster denis lesi aboyi kosala baémission bon paster wana mpo akamta bapétage poyoma lela pétage fort donc mosu akimi nde kaka bapétage nde komoni ezotangama asalaki boye skolia baoyo otune question moko boye aka motu moko baréplique akoréplike mabe ekosali boye yango namoni neti mikolo namoni ko azongi nde ma nzela église mikolo mazongi nde nzela matete na mboloko nde paster denis lesi aloba bongo nana kene église na ete ese bandi mpe bazala ebele ouais aza paster aza évêque bato bazalaka nga alikaka wana maso na olikaka na mai ndombe wana namonaka nga mpe bato bazalaka ateyaka mpe bien bon ye aza mingi kota baprofane ye moko aloba yango aza paster yango aza mingi kota baprofane eza moto arche de noe donc arche batongango mpona bato ya malamu te batongango mpona bato mabe nde yango mpe denis lesi ayaki mpona bato mabe mais apart makambo asalaka na batv na banet aza paster amosala na nzambe tozelaka jour ya jugement nde baobenga nde baokende soko akeli fele soko akeli lola toyebi te paster denis lesi na mpe so bambote ebele bambote ebele bisiko ezwami nayebi te conseil nango kopesa na baser oyo bazosala bavideo ya bongo ya basi ya basali na nzambe oyo bazosala mama bongo kopesa bango conseil nini exauce matata mpona conseil nga na conseiller baser nanu baser ya église oyo bakendaka ma église chaque jour bapriaka bayembaka baza bachantre
ba protocole basala service basala nzambe na ndenge na solo kuma nzambe basala ngo na hasard te nzambe apesaka punition. Et puis deuxième conseil na mpe eza bato basalaka baacceptable eza bien te eza dine te bato bamonaka babolumbwa bato na bainternet. Ça sert à quoi? Tout ça nango nini? Tomoni mpe trop na 2021 tomonaki trop totanga kombo te mais tout vraiment nana asi tout le monde a sur le bleu wana. Donc conseil vraiment so sela nzambe ya ndenge na solo pojo asuka ozana jugement ozayo moko po tozomona eza na basiere ebele. Par exemple l'église nécessité beteli ya Moïse Ndiye tomona mwa basiere bayebele po anini pasteur Moïse Ndiye alinga bango abala bango. Donc eza basujet mongo oyo toyediki neti basiere neti ce que je comprends neti ata na église ya pasteur Mike Kalambai eza na bato basepelaki divorce ya pene na pasteur Mike Kalambai. Soki l'église ya pasteur Mike Kalambai omona basere ebele na baartiste comédien o biso toyebi o totalaka bango batoni plein na bajournaliste mpona mona mpe nga alobaka nga vecteur mona fifi siwa église ya pasteur Mike Kalambai namonaki artiste comédien Fatou Kayembe. Conseil donc opesa baartiste comédien obosamaka babongo. Ouais, conseil on peut sur artiste comédien na bacomédienne obosamaka bafubatika bakenda église te mpona luka bapaster bafinaka misu bapaster na biso baya bamama na bango bavie privé na bango ete so paster mo azangi mwasi mpe paster mo na bali te bino bokendanga na bokoluka babala bino eza ma bien te surtout na kati ya maloba te omoni question nga na pose naoloba tolobi bongo mpo eza baartiste ebele baolinga bakoma bacopine ya basi ya bapaster bato bakoma baami na bango mpo bandopota bango buzoba bozo comprendre. Donc c'est un peu ça yango nayebi te toyoki babi ke eza mpe bongo toyoki te meza bongo pasteur Mike Kalambai azwi bana na ye sikoyo toyebi tokoloba ni mpo nango. Ouais, on sepela na mpo pasteur Mike Kalambai atikalaki dans akufelaki mwasi te atikalaki ye moko comme mwasi azali na Kenya na États-Unis bana mpe bakuna asali mpe na récupérer bana apesi totali mpe komba bana na baba Kalambai pene na kombo na ye. Donc bana Mike Kalambai mes félicitations pasteur nous ozwi bana na yo vraiment bakola na bonne éducation batanga na bauniversité neti na kuna na États-Unis ezalaka mingi baavar quoi batanga na baavar bokola bango vraiment ata mama azala te mais yozala papa azala mpe mama courage. Merci beaucoup. Awana ezalaki frère Danilo, frère Danilo mutunabino babi journaliste monene mon efasiki ya solo baebi te. Donc bien pena libelo ko ezate wana na pesi bambote nanga na Juvency Toya pardon mon pasteur babito zara wana mwambizaka awa na kati FMN télévision. Oui pesa numéro ya téléphone na yo bato balingi ba contacter yo et puis mabanga ça va bien quoi. Ouais, numéro de téléphone na vraiment ezali bon plus 243 99 59 20 27. Ouais, plus 243 sous ya ulingo shoni ko de mboka 99 59 20 27. Ouais, na pesi mbote na banyo sobola na minute sur partir à poto na pesi mbote na massa na Glodiman Ibaka London Félix Noir Paris pourquoi pas na Enoch SD on appelle la famille assez fort nde on a ma elemba na pesi mbote na massa na Kin na pesi mbote na Grâce de Belo Jonathan Mutambala famille na Félix Mayoko grand frère pourquoi pas na bakoli notre na bona ifasiki bana ifasiki na pesi mbote modi ya fezarara bo s'abonner mingi na chaîne FMN télévision makambo za chaîne mo éducative chaîne mo chrétienne donc abo zo ba émission mo bizanga tinati abo mo ande mutunde osala voilà, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Merci vous accueillir, on est belé Hollanda. Émission na biso babi awa kaka kibonzambe vérité na kibonzambe donc tozo talisa et à la pasteur musicien chrétien. Donc
makamno tu aka amambuzawa ningolo bezate wana na pesi ba mbote nanga na yemoko maman chérie de nos de Mwelo. Pourquoi pas mon grand frère à moi Anel Kamata babi musique et keka kitoko toujours c'est la penda musale sa makitoko na kata famille mata wana la pesi famille ngomba mama mbote famille makolo mbote belé na linga bino vraiment mingi merci beaucoup vous aki wana vraiment belé la nanga pourquoi pas batunio surtout aéroport international de Chili babi aéroport batunio tout ba vie na ngatu ya aéroport na pesi bino bambote belé bolinganga vraiment mingi pourquoi pas mon vieux d'Angola boss de boss patron des patrons Armel Rossi na kati ya France pourquoi pas Van Molisa na Danemark babi talaka ya yo ngwana mama afili na bosana ki mama racheter lulende masa nanga aronchite ya liki artiste arnaqué moi nanga itibora kapinga na mama na Nadine Ndombe na pesi ba mpe mbote balanda kanga vraiment bon s'abonner puis la chaîne va s'abonner vraiment pour s'abonner massivement sur notre chaîne télévision babi chaîne YouTube vous s'abonner vraiment awa na FMN télévision bobi vous allez jamais décider à m'envoyer vous en mater vous en m'amener surtout il y a bien anakati vous s'abonner je vais citer un peu de s'abonner alors il te gamer à s'abonner babi mon vieux Crazy Mundo vous s'abonner Raymond Munganga papa to bois qui sanga bois ko kaka papa dada island na kata Belgique ozawana vraiment belé ba fwa na ngani surtout ya poto mukulimo ya mokilimo biva na lipe na mona ba commentaire na bino esanga don na bo sente na cameraman na biso ya munene ya kati ya FMN télévision na pesi bambote belé et puis to kutani mbala simezali koya ciao.